Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Pakistan Mabian, Miel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh. Na ngai afali akomema eloko te, na mpe na temps ya kolandela ye te. Natuna azalaki azalaki a moto informaki nga, toza na ye même hôtel, pardon, eza Yorobo. Ve na nga na réception. Ah? Namoni ye, ayebisi nga, lobi ye. Yorobo. Ouais, ayebisi nga Fally Pazawa et puis c'est tout. Donc dire que je partais pour demander où est l'artiste, je ne savais même pas. Et puis so bokoti na Facebook na nga, bomona nga nakanga na bafoto na musicien te. On a fini l'émission tout à l'heure, omoni nga naluki photo na Kofi, parce que Kofi aleki Fally. Soki kuna nazwi photo na Kofi te, donc oluka Fally na nini? Eza babêtise na basottise. Obambaki mutu mai te, eloko te, babetaki yo mpe te? Non, Mathieu, tozalaki na mboka mosika. Naza zoba te, naza intellectuel. Naza na ba Henri Noël, baa na bacarnet d'adresse na Abidjan, aza réalisateur na nga. Soki ngai nazalaki na mposa konuire Fally, alingaka azala sali na kati ya Côte d'Ivoire, parce que nayebi bamusicien. Henri Noël ayebani. Nga moko mpe naza zoba te. So nake kose présenter na chaîne moko, bakoyamba nga, ok? Oui. Donc naboyaki lelo baqualifie comme un violeur, ezala accompagné na nkombo na nga. Ce qu'il a fait eza viol. Viol eza kaka physique te, mais même moral. Ndenge aqualifiaki nga "je suis une pute", ezalaki eloko moko ya bien te. Na babetaki nga te, comme mpe nakolobaki babetaki nga, jeu de preuve, mais nalingi kosalir ye te. Genre ya comportement ya Fally oyo eza ya kosala bato tunisa. Il a fait ça avec Emelia, avec moi aussi. Un jour en répondre na droite na ngai: "C'est toi la salope qui m'insulte à la télé." Ngai nakoqualifie artiste lokola Fally aqualifie ngai de salope te. Là je dis non, ok? Ngai nayebi nde basalaka bondumba te. C'est ça. Et si tu es une pute na ye, c'est si moi je suis une pute, toi tu es un putain. Tu sac na ngai et tout et tout. Ce qui est terrible, pourquoi na baévénement tout ya Fally, biloko ya bato ebungaka? Ah? Emeli abungisa chaînette. Ngai sac na nga kaka oyo na telefone na ngai esi ekendaki. Heureusement la police batalaki bavideo ya hotel nde baye komona ke non, j'étais menacé par plus de cinq garçons. Bamemi ngai na Fally na commissariat ya 8e arrondissement. Moto asambisaki ngai na Fally, kombo na ye commissaire Kone. Na télévision boyebi, nalobaki moto oyo akoprésente nga bapreuve ya kibordel na ngai na kotika mosala oyo. To mutu moko ya poto aye alobi na 2015 nabimaki na Virginie, to nawutaki boye, nazwaki Virginie comme mwasi na nga, aza te. Donc eza bato basala bacampagne na bango pour me déstabiliser, mais bakokoka te. Je suis femme de valeur et j'ai de principe. Nayebi te, na oluka Fally na tunatuna na ba na resto. D'ailleurs hotel yango bino bomona yango eza maseki. Ah? Bozomona yango eza maseki. Eza hotel bagims bavandaka, baprésident tout bayaka bavandaka na Sofitel. Eza hotel ya monene. Nakoki mpe kokende te natuna Fally. Fally, Fally akomemelanga nini na vie na nga? Vérité, moi aujourd'hui ça fait presque 10 ans asaka émission na Kofi te, lelo naye kosala émission na ye. Voilà, c'est ça. Donc vie na nga Fally akomema eloko te. Na mpe na temps ya kolandela ye te, natuna azalaki azalaki a moto informaki nga, toza na ye même hôtel, pardon, eza Yorobo. Ve na nga na réception. Ah? Namoni ye, ayebisi nga, lobi ye. Yorobo. Ouais, ayebisi nga Fally Pazawa et puis c'est tout. Donc dire que je partais pour demander où est l'artiste, je ne savais même pas. Et puis so bokoti na Facebook na nga, bomona nga nakanga na bafoto na musicien te. On a fini l'émission tout à l'heure, omoni nga naluki photo na Kofi, parce que Kofi aleki Fally. Soki kuna nazwi photo na Kofi te, donc oluka Fally na nini? Eza babêtise na basottise. Donc yo obambaki mutu mai te, eloko te, babetaki yo mpe te? Non, Mathieu, tozalaki na mboka mosika. Naza zoba te, naza intellectuel. Naza na ba Henri Noël, baa na bacarnet d'adresse na Abidjan, aza réalisateur na nga. Soki ngai nazalaki na mposa konuire Fally, Alingaka azala sali na kati ya Côte d'Ivoire parce que nayebi ba musicien Henri Noël ayebani, nga moko mpe naza zoba te. So nake ko se présenter na chaîne moko, bakoyamba nga, ok? Oui. Donc naboyaki lelo baqualifie comme un violeur, ezala accompagné na nkombo na nga. Ce qu'il a fait eza viol. Viol eza kaka physique te, mais même morale. Ndenge aqualifiaki nga "je suis une pute", ezalaki eloko moko ya bien te. Donc aqualifie nga de pute, bablo mosusu eza okokolo bango na mutu te, eza vraiment malamu te, tu vois. So nalakisi yo bafoto, na olakisi yo bafoto tout à l'heure. Nalobaki ke na babetaki nga te, comme mpe nakolobaki babetaki nga, j'ai de preuve, mais nalingi kosalir ye te. Genre ya comportement ya Fally oyo eza ya kosala bato tunisa. Il a fait ça avec Emelia, avec moi aussi. Un jour aorépondre na baacte na ye. Donc ezalaki mpe na vrai, ye moko moto abelelaki yo, abengi yo? Ye na droite na ngai: "C'est toi la salope qui m'insulte à la télé." Ngai nakoqualifie artiste lokola Fally aqualifie ngai de salope te. Là je dis non, ok? Ngai nayebi nde basalaka bondumba te, c'est ça. Et si tu es une pute na ye, c'est si moi je suis une pute, toi tu es un putain. Ah! Yango edéclenche makambo ebele. Bazwi sac na nga et tout et tout. Ce qui est terrible, pourquoi na baévénement tout ya Fally biloko ya bato ebungaka? Ah! Emeli abungisa chaînette, ngai sac na nga kaka oyo na telefone na ngai esi ekendaki. Heureusement la police batalaki bavideo ya hotel nde baye komona ke non, j'étais menacé par plus de cinq garçons. Bamemi ngai na Fally na commissariat ya 8e arrondissement. Moto asambisaki ngai na Fally, kombo na ye commissaire Kone. Ah! J'ai donné même le nom, commissaire Kone na 8e arrondissement. Tokendaki ngai na ye kosamba, c'était ça. Ntango bosambi après? Non, ntango tosambi, bamoni ke non, aza na faute, afutaki mbongo. E ye alobi non, azala kofilme nga. Commissaire wana azwi telefone na nga, atali, amoni ke baimage ezalaki te. Voilà, c'est tout. La vidéo pour démentir bapropos na bango ke non, oyo yoro balobaki j'ai volé, j'ai fait des bêtises là-bas. Aye kobeta esu tour, asimaki aporte nga plainte. Nani wana? Fally ake sikoyo koporte nga plainte na 20 heures. Akanisaki bakokanga nga, mais balobi non, so tobi tolandela yo, c'est toi qui serais arrêté parce que cette femme va présenter de preuves, eza bavideo ya hôtel. Tu vois, c'est ça. Ni tete bavideo ya hôtel, mais nazwi telefone na nga na sac te. Ah! Mais je dis, nga na obenga bango eza, mais wana eza vol. Ce qu'ils ont fait eza vol mobimba. Na événement ozwa babiloko eza ya yo te, babengaka yango nini? Alors namoni les gens m'insultent pour me dire que Mathieu, ngai nasalaka kindumba te, ok? Soki otali bafoto na ngai na bapage na nga, omona nasalaka basnap na plateau ya émission, na ndako na nga to na voiture. Naza na confidente te, nakendaka na bandako ya bato te. Moi je ne sors pas, je me suis discipliné pas possible. Naza na mobali moko, ok? Donc dire que Virginie akende Côte d'Ivoire pour faire n'importe quoi, naza incapable ya kosala yango. Moi je fais pas des bêtises. Réalisateur nga aza yebi nga. So nakoti ndako na nga dimanche, nakobima ti jeudi. Je ne sors pas beaucoup. Nabandi bino boza na milieu, bato baa na bordel na télévision, boyebi. Nalobaki moto oyo akoprésente nga bapreuve ya kibordel na ngai na kotika mosala oyo. To mutu moko ya poto aye alobi na 2015 nabimaki na Virginie, to nawutaki boye, nazwaki Virginie comme mwasi na nga, aza te. Donc eza bato basala bacampagne na bango pour me déstabiliser, mais bakokoka te. Je suis femme de valeur et j'ai de principe mpo nazala oyo naza lelo. Soki otali nga, omona même accoutrement na nga, même ndenge na nga kozala échangea. Ça montre que si je fais des bêtises dans le passé, j'ai eu le temps de corriger. Et aujourd'hui, soki bato baza sincère, baobetelanga maboko te. Na baboîte te, naka mpe na mibali te, naka na mobali moko. Je suis pas mariée officiellement. Là c'est un problème, hein, au Congolais. Soki officiellement bamoni on a noté, c'est que tu es une pute. C'est ce que moi je suis en train de subir. Mais par contre j'ai un homme qui m'aime beaucoup, qui m'aime aussi mes enfants, qui prend soin de moi. Oyo namoni ntina okoluka libanda te. Ngai navandaka na ndako ezalaka cher, navandaka na ville. Soki ozosala vie ya kindumba, omene vie oyo ngai na omene te. Donc faut ozala na mobali moko ya sûr. Assura vie na yo, maladie na yo, famille na yo. Moi j'ai deux enfants. Et cet homme-là prend le soin de mes enfants, pas possible. Déranger bolingo na yo te, ah ba traiter partout. Il y a, y, a, y a une chose Mathieu, je vais partager avec toi. Mobali na nga alobaka jour bakobeta lisolo ya nga na yo nde na ondimake bayebi vie na yo. Donc insulte wana ecrédita nga auprès de lui. Pour dire que makambo nyonso balobaka eza réalité quotidienne na nga na ye te. C'est ça. Donc bocontinue kofinga nga ezosala sous confiance epa mobali na nga. Parce que nyonso babetaka ye abi namonaka yango te. Oh Virginie, excuse-moi. Virginie aza bana misato. Virginie aza boye, mais ayebi ke mwasi na ye abimaka te. Elle est tout le temps à la maison. Moi, je suis une femme au foyer. Hein. Je prends soin de, mes, de mon enfant, de ma nièce, de ma maison. Je m'occupe plus de la maison. Et puis, na ba faire na nga. Nga na muta pasi te. Bato batraite So nayebisi yo nga na faire tomonana te depuis depuis depuis. Nasala ba émission eza juste pour valoriser les artistes. Ferre oyebi so te ke ngai si nabenga ye nasenga ye. Jamais. To tosala émission ah nakei. Na na wana ntina mbongo Koffi opianga te. J'en ai même pas besoin. Bapasi ya ba 100 $ ya ba 200 $ nalonga yango po ngai akenda na Dubai nayaka na mituka natekaka. Mais naloba yango te. Naye te so ozo comprendre. Ngai akenda nde na voyageaki mercredi biloko na ngai ekoma ye jeudi. Il faut nake ozwa deux voitures na nga na agence na babiloko ya ndako nateka. Donc vie na ngai namenaka na Kin, na na Kin me natinda mwana na poto na vie ya kindumba okoka yango te. Po ndumba atekamaka mikolo nyonso te. O comprendre? Ngai na fille ya Kinshasa nayebi comment ba fille ba fonctionnera. Donc nayebi. Donc naza na mobali na nga, voilà, je vis bien. Donc moto Na arrivé na nga tozali na garçon moko, garçon moko mais c'est le maire, ayaki kozwa nga na aéroport. Moto apresente ngai ya Marie-Laure, atambusa nga na Abidjan. Donc tokomi na réception, mobali na nga asalaki réservation. Et après voilà, alobi tozela le temps foot en ligne. Nde totemi na réception, tozozela. Nde tant tozozela, voilà pouf, tomoni Yorobo. Alobi que non, Fally azawa, c'est là que je suis qui aza wana. Yo ndo bandoka eluka ozotuna bato Fally azawa, Fally azawa na hotel. Wana eza Yorobo moto ayebisaki biso. Ngai ngai azala na ba JB. Ah! Ngai nasala ba émission na ba JB. Nasala na émission na ba JB ba Wera na yamba ba Koffi. Donc ngai nde naza namonaka danger ya Fally te. Ah! Mais je te dis namonaka yango te. Mais na sous-estimaka mosala nete asaka mosala ne bien. Ke nakufa ye namona ye ke ye moto aye na 11 et puis ntango bato balobake na lobi ne bazokamwa pourquoi ndenge ayaki wana ayaki na volcan na maboko onga ifo na banga to ayaki na 11e commandement ayaki kaka ye wana alati bafendine ya minene aloba na nga toi c'est la bordel qui m'insulte et puis bato batambolaka na Fally baza na comment vitesse ya kobotola bato ba téléphone. Mais je dis hein, téléphone na ngai ebimi na chambre na bango bamata mpenza garçon moko boye amati likolo akiti na téléphone apesi la folie la police. Donc balie nga tshombo. Ah! Balie nga tshombo na Abidjan na sac na nga kaka oyo. Na sac na nga oyo. Mandela po Fally makambo alobaka na TV ezalaka lokuta. Ah! Atalaka ba émission. Oh. Ya obaka atalaka, tatalaka nga. Atalaka. Oh. Grand rendez-vous eza le 12, le pardon le 24 juin avec Ferre Gola na stade de Martyr. Biso oza besoin bayembi. Toza besoin ba musicien kuluna te. Ah! Toza na besoin bayembi. Mikolo eza yemba ndeti. Mais tomona yo moko eso yambanga une fois lobi nga nazalaka kotala yo esalaka nga plaisir moko olinga te. Bato tu bafinga nga ezalaka ya Virginie wana tozalaka kotala ye. Plaisir na nga ezalaka kaka yango. Ya na bango ya mokolo. Donc ozo conf Na ina lo obo mais bizorbi générique a Fally ya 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 formule so combien na. Ah! Kango. Yo yo kango. Bizorbi kam te betati. Ana kanda ya Ferre to ana kanda nanga. Merci beaucoup. Bon Merci Mathieu. Laura Tendance, je t'aime beaucoup. Ma confidente. Napesi bino nyonso ba mbote elenge ya Congo. Oyebi ke bosekisi ngai botie catch. Bon niveau azwi babengaka bamoroto. Ah!